Le 27 mars, tous les comédiens na point nyonso bozali kozwa message oyo soki azangi seke aza comédien te. Aza kodieme kodieme ya biso bato ya théâtre. Biso tokanisi kosala soirée de gala na les érudits na sosa Kingabwa. Tolobi boye, entrée eza 10 $, VIP 20 $. Donc tozobenga bino nyonso, eza mpona baprésident te, baprésidente te, eza mpona baartiste comédien, comédienne nyonso, toute tendance confondue ya Congo. Donc message eza mpona bino. Donc le 27 mars, toyebi ke ezalaka journée mondiale ya théâtre. Yango. Boya na les érudits ya soirée de gala. Donc mutu nyonso tu 10 $, couple 20 $. Tokolia, tokomela, tokobina. Merci. Occasion oyo borate yango te. Bolelaka bathéâtre ezalaka su te. Ndenge totelemi awa, toza basoldat du peuple, basoldat ya bapeuple, mpo tosepelisa bino. Koseka gogo, zwa mafuta na yo fixe na yo, yaka nango, tia na poche mpo okotia yango na panzi. Biso tokei, tozozela bino. Oyo asekaka te, aya te, oyo azanga aya. Liboso nde tia na mwa salite. Ya pangusa mbeto. Tokangi misu, s'il vous plaît. Nkolo, totondi yo mpo na ngonga oyo kitoko opesi biso ya kosolola na lisungi ya Molimo Mosantu. Yawe, tosolola bien, mawa na yo ezala likolo na biso. Ndenge tobandi na esengo, tosulisa na esengo. Na nkombo na Yesu nde tobondeli mpe tolobi amen, amen. Merci. L'organisation et préparation ya baobsèque ya mama na biso Ewaso, oyo biso nyonso tozobenga la première dame ya théâtre congolais. Et na boye, sans plus tarder, mpo tozwa temps mingi te, topesi maloba epa président. Ye aza na oyo akoyebisa biso concernant organisation et puis préparation ya matanga ya mama Ewaso. À vous la parole. Merci beaucoup. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Merci CG. Je crois. Papa, toyeba sérieux awa, toyeba bablaki te. Oyebi kozalaka na problème 1 na simise oyo, oyebi yango. Kombo na ngai JP Masamba. Oyo bayebi ngai na bayebi ngai te, je me présente, JP Masamba, président oyo initiateur ya fondation Tokanisa. Tokanisa oyo esangisaka baartiste ebele ya mboka Congo na oyo baza mpe bandeko baza libanda. Tosungaka. Non, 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 on peut pas de partager. Tozwa mambo wana. Osala mosusu. Milali. Basengi yo te ota donné osala mosala. C'est un peu ça. Awa tozali awa, je crois bayebi te nini tozali awa, mingi bayebi te. Tozali na lopango ya mama na biso Ekwalanga. Université tobengi campus na ngonga 21h15 si je me trompe pas. Yango tovandaki lelo etake ba artiste. Mama Ewaso azali nani? Ali mama abanda théâtre na 1961. Mingi kati na biso babotamaki te, mingi mpe bazalaki. Azali mama ya liboso ya théâtre populaire avant bato ebele. Mama banda koya souvent tovanda awa. Mama teke ali artiste ya mboka monene. Mwasi ya liboso ya yambo. La fondation tokanisa na ba collaborateurs na ye na bato nyonso tozosala obsèque ya mama et puis na sur demande ya famille mosusu ezalaki tozala basimono mpo achapeaute funéraille ya mama. Je crois bozomona wana mona liboso ya mama te na fenêtre chapeaute matanga, c'est-à-dire obsèque ya mama bapesi yango na charge ya fondation Tokanisa. Côté administration bapesi na ndeko Chaka Congo, côté mosusu bapesi na ndeko na biso Marius, ye moto azosokipe na makambo wana. Biso tobeti toyobeta sete mingi mingi makambo etali organisation obsèque ya mama Ewaso. Awa amoni papa Safu na enzangezange bazoya, toyoki mama akufi, toyebi bon c'est bon, tokose mettre na bapate mpo tosala obsèque ya mama na biso. Yango amoni lelo natelemi liboso na bino awa mpo napesa bino programme ndenge nini obsèque ya mama ekoleka. Mama totie na morgue ya cinquantenaire, je crois ezala le mardi komisa nzoto ya mama. Toyaki na cathédrale awa église parce que osambela, après aza kolongwa na église toyaki na famille awa, toleki famille, après famille tokokende na place des artistes, place tokokoma kombo na silo wana comme d'habitude. Soki tokomi wana esili, tokolekane directement tokoexpose corps ya mama, koya toexpose corps, Nzambe ozosunga biso, podium ekozala wana. Mutu tu alingi apreste, mutu tu alingi abini oyo ayembaka, mutu nyonso aza na baactivité na ye culturelle aza welcome. Après na nsima awa oyo nyonso akopreste one man show, oyo nyonso abika kosala activité wana, meme baprotocole bozala oblige botika bakombo na bino. Po soki tohonore bino te, eza moto mosusu akohonore bino te, ni nigérien ni gabonais. Donc matanga mama mpo esimba be esengeli lisungi ya ngai na yo, tosimbana mpo totombola matanga mama. Mama asali carrière na ye plus de 58 ans ya carrière, donc apema na kimia depuis 61, 58 ans ya carrière. Donc biso bana na ye, biso bakoko na ye, tozala la main dans la main mpo matanga wana funéral eleka malamu. Je crois programme oyo peut-être libota na travers la fondation Tokanisa oyo tobengisaki bandeko avant topase peut-être na baquestion ya biloko ya mike mike oyo toprésente na famille. Soki tosilisa après enterrement, je crois mercredi wana, je crois peine de consolation tokolinga tosala yango na venini awa. So Nzambe asungi, tokotya motuka moko ya art en action ezalaka na podium, bato ya ntango bayebi yango, tokotya yango après cimetière olo tokende ordre dispersé, tokoya kochite awa. Et puis awa peut-être mwa kwanga, mwa lipa, mwa mai famille abongisaki bandeko, tokopesa na oyo toza nango. Mais po to réussir événement oyo ya monene po mama tokolela ye te, nazoloba baartiste po 61 c'est pas une messe à boire, 58 ans je pense que tozana bacarrière wana oyo biso tolobaka na mama merci, asali déjà trop 82 ans d'âge akei, oyo tokopesa biso bana na ye, bakoko na ye, baartiste na ye, eza kaka merci. Yango moi tosalaki, tokotaki studio, tobengaki bandeko mingi bazwaki temps te. Joka boyokaki chaîne ezobeta wana, ezalaki financé par Tokanisa et puis ezalaki dupliqué par Tokanisa. Jour wana tokobeta il faut tocélébrer mama. Donc je crois programme oyo tonga topesa, boza bachef ya bagroupe, boza banzonzingere, boza na bandeko, bopesa bandeko programme. Et puis de deux, cotisation ya baartiste ezali 5000 francs congolais, totieka bénéfice que 5000 par personne. Oyo mpoza nango likolo okopesa koleka oyo mpo moniki okokino wana okopesa mpo ndeko junior molowa moto azozwa yango. Uniforme eza ya baartiste nyonso bakolata yango, juste eza uniforme ya baartiste oyo baartiste basombi mpo bahonore mama na bango. Oza na possibilité, boza mibale, ndeko misato, bosangani bosombi liputa oyo, je crois eza 15 000 16 000, 10 $, voilà, eza 10 $, ozwi okaboli. Mais batch eza nango fele. Après awa mo nyonso ezali batch, eza juste information bakodistribue à tout le monde. Tozala bomoko. Lelo ekweli mama Ewaso awa, topema na kimia na 82 ans d'âge. Ngai na yo toyebi soki toko age wana tosala, tokosala jamais défi na mowei. Ebembe mpe azalaka na mongunya te, ebembaka na kanda te. Tokoki mpe koteya mowei te mpo esi akei. Bateyaka nde biso toza vivant. Lelo papa ah nga nakoki tosala nde te, yaka na moto ah sala boye ah mungu ah pilipili. Tolinga obsèque ya mama eleka bien. Oyo tozali mpe toyebisa bino na pokwa lelo mwa moke yango wana. Soki oza eloko kobakisa tokobakisa après. Merci Nzambe apambola bino. Olobi papa. Merci. Ezali ndenge nini makambo ezokende. S'il y a des questions, s'il y a des questions par rapport ya makambo nyonso président alobi moko na moko akotombola mosapi apose baquestion oyo ezali mpe azwa biyano na yango. Deuxièmement, eza que esengi na biso mokolo oyo corps ekobima na cinquantenaire, bacomédien oyo biso tozali tozala ensemble kuna na ntongo mpo toyeba kohonore mama. Nde boyoki, tokoya na cathédrale, tokoya awa na famille, tokokende na place des artistes, bongo tokokende na esika wapi tokoexpose corps na stade des Martyrs. Donc so question ezali, nous sommes là. Merci papa, merci. Kombo na nga Kazi, artiste ya groupe évangéliste. C'est-à-dire, premièrement, avant nabanda, napesa na mes condoléances de plus attristé la famille biologique ya maman Yoaso. C'est-à-dire, on est ensemble avec bino nyonso na biso nyonso baartiste, ba mes condoléances na biso. Perdre baoba mama oyo asali ebele na mosala théâtre oyo, parfois biso bakoko oyo toye lelo tozwi no chance ya kosala yango te, mpe mosusu toza mpe tozwa chance mpe ya kosala yango te. Donc lokola ye asali déjà, nga na koloba nanu merci. Mais question na nga eza boye, eza makambo na biso, makambo ya ANTPC ya bamarche de oyo tosalaka wana, ndenge ezalaka comme d'hab, na makambo ya matanga mama, comment ça va se passer? Eloko wana esala mwa mbilinga mbilinga mingi vraiment wana. Eloko wana, makambo ebatami nde kote wana, po mwa clarité ezala kote wana, so toyebi mwa vérité wana, esala biso mwa genre. Voilà, merci. Na bamembre ya Tokanisa na ANTPC bayokani boye ke marche de santé ya le 27 na ntongo eza annulé, en accord na bamembre ya ANTPC na Tokanisa. Marche ya le 27 na ntongo eza annulé. Biso nyonso tokokutana na esika corps ya mama ekozala mpo tolela mama avec honneur lokola toza baartiste. Donc c'est ça, merci beaucoup. Maintenant, je crois que question eza te. Si on peut évoluer autrement, soki mpo makambo ameleka bien. Alors bato peut-être bazalaka bazwaka na bilamba na bango ya scène, soki bakoya nango ta jour ya tokobimisa corps, ekozala bien. Eza une façon ya kohonorer mpe kaka mama. Tozala mpena temps, tozala motivé na cinquantenaire mpo kobimisa nzoto ya mama. Mama akei, mais baartiste bazali. Mama asali nyonso mpo azalaka asala na se ya moi oyo. Biso totikali, toyebaka nde tokobongisa mpo na lobi na biso ndenge ekozala. Tobandeli mowei azalaka na conflit te, mowei mpaka na problème ya bato te. Baprésident, bagroupe, bandeko ezali oyo bazali bazali te, topanza kaka sango. Tokutanaka, obengi ndeko Junior mpo na cotisation. Sans cotisation tokomarche bien te. Session. Bonsoir. C'était comédien. En fait, nanga naloba, nanga nayeba mwa eloko mwa mokie. En fait, nde nayebeli nga mo personnellement côté organisation na makambo ya kote esengi bambongo, na makambo ya kote nini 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 boye. Normalement, avant tozala boye, hein, président, avant tozala boye na réunion, parce que vous avez cité, yoyebisi biso yo oza kaka na organisation, bato olobi neti papa Chaka Congo bado, ça sera pas important que toyoka mpe baproposition na bango, parce que on s'est vu seulement avec vous. Nga nde nayebeli personnellement, organisateur aza na besoin ya cotisation te. Il fallait bato oyo tokocotiser mpona bango basala makambo mosusu, il fallait qu'il soit là aussi, parce que je sais pas. Organisateur, soki nafandi na ye na organisation, nayebi peut-être nde na oplace bakiti, nayebi pere ya enterrement, ya baleve du corps, ya banini, moto oyo aza projet. Je sais pas pourquoi je vais donner mes 5000 francs epai ya organisateur, parce que mamba makambo mosusu etali eza yo te, yo oza kaka plus na organisateur na organisation plutôt. Bapapa Chaka Kongo olobi baza pourquoi papa Chaka? Ye oloba mpona répondre nyonso bango. Merci. Donc nangi nayeba en fait pourquoi papa Chaka, soki ye mpe aza na makambo oyo, pourquoi il n'est pas là? Papa mosusu naoki banini boye, pourquoi ils ne sont pas là? Parce que normalement, ce qu'on appelle réunion, on doit se réunir tous mpo tozwa compromis moko. Maintenant, décision ya bapapa oyo baza te, nayebi te yango oyo ozolobela bango to ndenge nini, je sais pas. Merci. Sommes-nous dans le côté Merci wana? Beaucoup. Organisation. Quand on dit organisation, c'est-à-dire même la cotisation, même bilamba, même ba badge, c'est un département la biso. Oyo etali ndeko Chaka, bango baza administration. C'est-à-dire ba lettre bakotisi nde tozwi stade, nde tozosala bango bakotika ba lettre. Oyo etali oyo eza département na bango te. Eza vraiment département na biso. Parce que quand on dit organisation, c'est-à-dire cotisation, mayi yo komela, bakiti yo kovanda, ba tente, et ma département na biso. Président, mais ce n'était pas important qu'il soit là. Te, bango baza mpenza na importance parce que eza na débat te na bango. Administration ya ndenge akomi ne lettre, akoloba no nini? Ke nakomisi lettre bona boye, non, ça n'a rien à voir na réunion baartiste. Oyo eza département na biso, na biso se comprendre. Donc nga nabengi Nada, ete Nada kopreste, ese ye fa koma koma Nada. Non, soki obi opreste, obenga Chaka Kongo te, obenga baorganisateur. Bon, ngai ye na opreste, bazwi kombo, bakomi kombo na yo. Bon, ngai na osala one man show, okobenga Chaka te, parce que ye aza na administration, makambo mosusu eza balettre kaka. So, biso na ye ezaka balettre, nde balettre esili abuo pia bametali organisation ndenge bokoya, sécurité na bino, protection na bino, eza na baorganisateur ya événement. Donc c'est tout ça que Nada soki aye aza na sécurité. Sécurité euti awa, toza bapolicier totya awa, toza basécurité totya awa, oyo bayiba yo fonu te mpo obunda te. Bon, ayoka musique, faut bainstrument, faut tosala boye. Eza nde département na biso nde eza na charge ya makambo wana. Merci. Je crois toza clair. Bazala parce que ezala famille na baartiste comédien, opose pose baquestion. Soki pa artiste eza na question, opose o na pe o mama Générose, membre ya famille, opose JP Masango, opose Tchakako, opose Anosango, bango nyonso bazala tofandisa yango. Ouais, impression na nga eza kaka ke tolela mama na ndenge ya malamu, tokunda ye mpe na ndenge ya malamu. Oyo ekozala comme impression na ngai yango wana, premièrement. Deuxièmement, nazosenga vraiment na baautorité ya mboka na biso, mame Waso asalaki mosala nde mo tomonaka basoda azoservir nation ndenge moko mpe na mame Waso. Donc ezala mpena bien soki bazwi temps ya kopense mpo na ye, ezala mpena malamu. Bon, premièrement, oyo akufi aza ndeko na biso, donc collègue na biso ya mosala, aza mama na biso, yaya na biso. Mpo na nga mpenza, nazomona ke kozala journée ya enterrement na ye, marche ezala, naomona ntina marche te, parce que Bible elobi tolela na baoyo bazolela, toseka na baoyo bazolela. Biso baartiste nde tozolela. Sikoyo ntina marche wana ezala mpenza nini? Mpo na ngai, naomona ntina marche wana te. Bon, kopesa comme conseil na vie, moto apesaka moninga conseil oyo aza na expérience koleka moninga. Par rapport à président Masumu na ngai, président Masumu aza na expérience koleka ngai. Mpo na ngai, oyo nakoki koloba mwa ya moke eza kaka ke boyokani nano ezala, nde esalaki etambusa makambo nyonso. Soki boyokani eza te, esika boyokani eza te, makambo etambolaka mpe te. C'est ça quoi. Bon, bapréparatif, soki bapréparatif ezali, ezoleka so ndenge nayebi te, parce que faut tosola no entre nous les artistes comédiens, et puis kosola mpe na famille, kosola mpe na l'État. Ah, donc voilà oyo eza prévu nde yango wana oyo ngai napensaki. Ntango tosola na famille, tosola na entre nous les artistes, il faut sola mpe na l'État, parce que mame Wasa aza moto ya l'État mingimingi, aza moto ya l'État, comprendre? Donc awuti na famille, mais akei na l'État, donc asaleli mingi l'État, asali famille te, asali mingi l'État congolais. Donc vraiment faut kosola bamembre ya l'État, parce que moni ndai ata akufi, l'État moto azoki charge. Donc ndai akufi po atiaki 9 bi, mame Wasa soki atya 72 bi, olandi. Ah, donc voilà kaka, donc tu comprendre kaka, amoni ezalaka te non ebima mama oyo bandenge wana te. So moto ayebi Masumu abi ndenge wana, donc akoseli Masumu makambo, fo Masumu te. Il faut ngai nayoka Masumu alobi ke le 27 ya na marche. Ngai tanke artiste nayebisa na bivie osali mabe. Mpo nayoki yango te. Ah, soki na biso vie osali mabe bongo nabanga masumu mpo na biso kasali mabe nabangi te biso keno vie osali mabe parce que mame waso aza kuna génération masumu te aza avant ah, bavi masumu baye nde nsima siko biso mpe toye na nsima bavi masumu oyo ya kala nde moto aleki ya lelo mpo ye moto apesa bato gu bamoni babasi baza bavandi awa ah, bango nyonso tu mame waso nde eza liboso na bango ado ah, mame waso fo azala honoré d'une façon normale ozolanda parce que eh, oyo ozolinga te basala mpo na yo kosala mpe mpo na baninga te nazoloba bango avec beaucoup de chagrin donc bato fo bayoka lelo tokosolola so tosoli tokoinvite bato mosusu mpe fo tokuta tosolola parce que fo tokuta na l'état congolais fo tokuta baautorité congolaise mpo tosolola mpo na liwa ya mame waso lokola na bomoi bakoki koyede te en tout cas bayede ata na dernier jour c'est ça le problème. Merci collègue te nga azalaka mwana moke naolanda mare ti ndenge baosala biloko ya radio bakofuatikisa mpenza ke moyen alala eza te folo azela biloko wana nayokango donc bamere wana bapesa biso nde elengi ya mosala donc ti mere alali boye donc toza kutu donc tolende oloba yango ke nzambe abombaka molimo ne mpo asapusani mpo bambulu akomi nango atanga bilali navandi awa na nakomi nango te mais na elengi ya mosala bango nde moto bape biso mosala tosa bango na mosala nde biso ba misusu tosala yango te ngai nazotala bango na nazolanda bango na groupe nzoi nazotala bango na batelevizio wana kuna palais so nameki boye makelele via chasse nga bima libanda ngai nazolanda baconseil ezoleka na bapiese yo ozotya makelele donc bamare nde moto bapesa biso bango lelo tokomi bakoko bilai ezalaka te yo talaka bozala baoba akufi kaka na mokolo oyo ebemba baobe kobima obie ya kokunda bino bokende kosala masse de santé epuis na pokwa nango bokende kokabola mwa kopo mwa eloko ya kolia ozomona te ke biloko oyo okende kolia na fete kaka yango oyo toliaka na bandako mais pourquoi ya kolanda na pai makambo ya dei ezali te bokende kolanda makambo ya toboyi te tosalaka yango mpona kokimisa ba bagrese ba na nzoto fo kosala bamarche wana boye mais kaka na jour oyo maire bakokunda ye kaka jour mpe bamarche ebongi nakanisi place wana nga mpe nazoyoka yango na maloba bato mais place wana efale vie masumu asosola nanu mais nandimi mpe te mpo nga mpe nayoki yango mpa président masumu te nazoyoka yango kaka na biso na biso bacomédien donc eloko wana nde efale batika yango nanu tokunda mare nsima nango tokosala makambo wana tozolela tolingaka yare moko oyebi ke soki misien akufi infectaka biso tolingaka pere moko bango mpe ba non même pas tolingaka bango mpe baassistaka biso na makambo kosentir c'est trop dur ah yaya moto abamoye yesu ah, moto abamoye yesu ye nda daya asekwa biso tu tokendaka bagrand chanteur bakendaka bagrand comédien bakendaka donc ya motu eza bamoyen te ya motu eza souffle de vie oyo tozozala nango ya motu eza soki moto azwi problème boassiste ezalaka important euh, je sais pas premièrement je dirais euh, soki vraiment esalami bongo il faut kotala ba leader ya ba groupe otuna bango bazalaki na problème nini na mama na biso c'est pas normal c'est pas normal on peut pas faire que non ba misusu baolela ba misusu baofêter on va fêter pourquoi eza eloko moko ya bien en fait marche de santé ezalaka bien mais c'est quand quand on est prêt, quand on est en bonne santé. Et non, voisin azolela, et puis voisin te mère na biso azolela. Donc, euh, na kati ya ba ya bateau ba marché, ba idole ya mère pe ba na kati. Ozo comprendre? Mère neti yoka na ndenge vrai to tonga vraiment. Nga na dana ndeko ba mère ta. Nga na ndeko ba maman ewaso ta. Bato pe ba marché kuna nga na ndeko na bango ta. Sikoyo nazolela parce que moko ya mosala na biso ya ba mère na biso akufi. Ozo comprendre? Je pouvais aussi aller à la fête, je pouvais aussi marcher comme tout autre. Mais non, tala kaka marche wana baosala eza première fois te marche esalema bamarche ya danse mais soki eza première fois mama ewaso akufa est ce que vous vous rendez compte première fois mère akufa donc mama ewaso mbala liboso na mère mojalisi première fois mbala liboso akufa yango oyo mais sikoyo bamarche de santé nakorate eh, mais oui mbala mibale te mais sikoyo bamarche de santé trop trop donc on en a assez même ya, ya suka bamarche kutu omonake non bazwi mpe star moko ya france baye na ye abeti ndule mais sikoyo première fois mère adaye mama ewaso akufi mbala liboso mpe ya suka yango donc on doit être là neti nga vraiment so marche de santé wana balobi baotisa ba 50 dollars yeba ngai nakozanga ata carburant otya na car fo nalela mare euh, faut tolela mare pas jusque là c'est devenu quoi les aventures ou quoi yo osali ete tosolola na lisungi ya molimo mosantu Totondi yo Nkolo, tolingi kokabwana mpe kozonga. Zala Nzambe na biso bisika nyonso tokozala. Malamu mpe bolamu na yo Nkolo etambola na biso. Soki tokokutana susu boye Nkolo, tokozanga te koloba no merci Yawe. Na kombo na Yesu nde tobondeli mpe tolobi amen. Eza ya koyinda mokili boyoka baartiste boyoka le 27 mars eza fete ya biso baartiste soki ozangi olali mpoi etali yo moko eza nga mama na bino koko na bino nalobi yango boyoka oyo akovanda na ndako etali ye moko mindondo ebelela. Mokolo moko na mbula, le 27, le 27 mars, déjà journée internationale du théâtre. Biso baoyo bambiaka ya mosala, bato bapesa butu mpo bana na biso baya lelo osala mosala. Nde eza wana le 27, toza awa na les érudits na Ngiringi, ya face kaka ya lycée Bovenda. Oye wana le 27, omona tapis rouge nde basalaka na France, bazokota na tapis rouge nde biso tokosala yango. Il y aura un repas, billet simple c'est 10 $, hein? Ebongo VIP kutu koloba te, ba 20 $. Bokotala bilulu, tokosala baspectacle, bomona bale bale nanga moko ebeta wana deux fois te. Kane nalobi, le 27 ezali journée na ngai. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Ndenge elobami wana, toza na journée na biso ya le 27 mars. Eza journée moko internationale mpona biso nyonso bacomédien. Alors association na biso LTPC esaleli biso organisation moko ya kitoko oyo ekozala nulle part ailleurs, kaka awa oyo. Le 27 mars ekoyinda, tokosala oyo nanu esalama te. Sala yango, nkombo nango leze eza awa kaka na Ngiringiri. Baartiste comédien nyonso toyebi yango. Toya, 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 tosepela elongo. Pourquoi pas mpe biso tosepela ndenge partout dans le monde entier basepelaka na mokolo? Awi, ka nde bauti koloba, balobi masolo bachangeaka yango te. ATPC eza association ya baartiste comédien nyonso en général. Donc mpona kosepelisa mokolo na biso baartiste comédien le 27 mars, nulle part ailleurs, awa na les érudits. Les érudits. Tobengisi bafan na biso nyonso, bafan oyo nyonso balingaka théâtre. Journée wana a te eza cadeau, parce que tozosala tapis rouge ka nde totala yango na batv, na bafilm. Sikoyo awa ya biso toboya potunanga billet $10 pamba, $20. Balela lokumu, $20 mpona bino bato mpe bakokoka na mokie na bango. $10 ya baya te, barata baya te, barata. Obosani lisusu kobota bana lokwa linga bota bana boye. Mosala na ngai, nasengi na babokilo, nasengi mpe na baconnaissance, mokolo yango ekozala, tokolala na biso kaka. Na bahomme politique, eza occasion bomona baartiste ya bino bolingaka. Okomona ba bakosala ba one man show, biloko eza ebele. Boala meni ya olia awa, boluka place bosisa yango.